Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Pourquoi si babi bazonga na mona ba vidéo? Bon, félicitations, ba bonne chance. Eza bango bayebi eloko bazoluka mpe ti esika bakokoma mpe esika bazokende. Biso topesaka kaka ba fleurs. Eza te kenda koyoka soni moko te. Karine akoki yango tayebi te, fo na bebisa image na nga te, nazongeleka, nasenga pardon, nazonga kaka na ndako yango. Est ce que c'est Mais là vrai? Nayebi soki réellement Tigre alingaki Karine te, je pense pas ke bange bazongana. Ntango esika ndimi basala bavideo, bazonga na bongo, to ndimi te mpo bamas soki yo bikesi mpo bamasquer mokili eboma. Non, je pense pas que Karine na baerreur oyo ezokóma oyo akolinga bise mpona likambo moko. Karine mpe aloba, peut-être agardaki silence mpo ayebaki peut-être bolingo bato bakotaka te, tu vois, ete bolingo bomwana. Internet bomo bakotaki. Bolingo ya bomwana, ntango mosusu elekaka. Bondeko, tovandi na château, tokei na Abi mama maison. te. Bokanga ntan fo bokanga eloko oyo. Karine aza plus tard mama pasteur. C'est Oh, vrai. tika boye. Karine aza ba mama pasteur oyo te ya bato on aura mpasi na ye te. Karine, sois sage, ma sœur, sois sage. Olobaki ya lokuta. Siko lelo bazongani, avandi mpe na ndako na ye te. Siko bato nyonso balobaki ala na bamama Pamela na papa Noli, basekaki, basuki ndeni. Non, eza nango problème te. Bango balobaki mpo baza neti ngoli chaîne, aza na mposa ya succès. Batia ka Jonathan aza na mposa, batia ka afungolaki chaîne, batia mpo na succès mosusu. Mobali wana na s'intéressaka nanga so makambo na ye te. Soki na se déchaîner na makambo ne sikoyo, aolapa. Jazz atikali na soni mpo akoti makambo ya Karine, alobelaki mobali na ye. Oui, Jazz aza ndeko ya Karine. Ntango amoni likambo yaki, fallait aloba kaka, il fallait aluka kaka aloba oyo eza ebimi na motema. Il fallait toujours, Jojo, il fallait Epesaki mpe kanda. Si aza mutu nga mpe stressaki nga na parcourir trop na mibali te. Mobali oyo peut-être na parcourir ne, tosali bavie na biso, totambola, tosekaka, rien à voir na internet. C'est grand frère na nga Jazz Kavulu na internet. Ça veut dire que oyo yanga famille, bandeko na ngai ya basi, esalanga pas jour tresse basala na bakarine, nayoka mpasi na stressa te. Eza kolela te, mais tozota omoi lelo nga so na ye poto lelo aza so nzangi esika ovanda. Karine obombanga edi nga na olinga esika moko te. Mutu moko aya tia Karine poison, atielani ata wado nde akoma mopanzi. Ata motu nga asali mabe na olinga yango te ntina kokufa. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Congo Liziba TV, bienvenue chez nous. Bato nyonso balinga mourir bola B50, nga mpe nalinga bino mingi. Merci beaucoup ndenge bozosabonner na Congo Liziba TV. Merci beaucoup à ma grande sœur chérie Clarisse Makoka, Nadine Makoka, sans oublier maman chérie Gati Kemi. Balobi Congo Liziba nde makambo ande famille par rapport lelo tozala Kevin mpa na Lekechu, les jeunes producteurs. Balobi ekendaki, ezongaki malgré atika, mais lelo tozwi ye lisusu, ameka mpe koexpliquer biso. Akotaki mambo la bara, atikali na soni. Nayebi te soki kofongolela biso déjà plateau, bamona les jeunes producteurs Kevin Panda. Bonjour. Ouais, bonjour Maureen Ebola. Bonjour na bato tu bolingaka Congo Liziba. Bonjour bato tu batalaka biso, batalaka chaîne na biso ya Congo Liziba, balingaka mpe Maureen. Surtout ba maman. Bonjour à papa Paul Fiki pour FBT misala nde. Bonjour na ye Gisèle Tati, maman Versas. Maman ya boya mbino na nzoto na ye. Bonjour na ye mpe bonjour na ya Willy Musheni Etolomo. Bonjour na papa Paul Fikipo, motema mama Nathalie Fikipo, napesi bango mbote bisika azali. Couple moko exemplaire, couple moko formidable, pas comme les autres. Et LK Lionel Ekambi, mon manager privé. Ouais, mais boni boni Lekati, ndoye dozima ba film omipesi mingi na chez Panda. Non, tozonga da, totourner en coulisse bientôt la. Mambo ezonga nango boyi bakoma nautaki nango, mambo ebele nazalaki zalaki nango, mais Dieu fait grâce, mambo ezokende nango malembe malembe. Bientôt là, le mois de décembre déjà, je pense bafilm déjà ezobanda déjà kokota na kati ya Leke TV officiel. Voilà, babi par rapport à baattaque ezalaki olinga opanza bato théâtre par rapport à bakati bandaki kosala, ekoti baconflit yango, namoni ke batakaki yo mwa moke. Non, batakaka moto aza na étoile, batakaka moto azo évolue. Soki oza eloko te, bakotake te. So wana kaka pamba, bakosala oni, bakosala eloko te. Lokola naza na étoile, naza na puissance, naza na lumière, yango moni ke mokili ezoluka esalanga mabe. Bato bazoka badiminuer nga, bazoka bakunda nga, mais likolo nango naza mona Nzambe, c'est ça. Likolo nango Karine Mokonzi la baronne bazongai na Tigre Noir. Babiki okotaki makambo na bango, otomboki, obimisi bafrançais kuna, babelikelaka totika na soni, fallait pas okota, ezalaki be. Tika na soni nde nie neti na kati ya ndako, motu moko alinga boma ndeko na yo, to atya ndeko na yo lisapi, to moto alinga kata ndeko na yo mbeli. Sikoyo oloba te natika kaka mpo bayebani, totia bandenge na bango. Non, ata mama mama, ata so mwana moke, mwana azobunda chaque jour, mama akotaka kaka bitumba, aba nakokota te, lobi boyokana na bino. Mais ntango bitumba eyaka, mama asilikaka mpo nobeti mwana nga, mwana abetaka mwana nga mingi. C'est toujours comme ça. Nga balingaka Karine atangisa mai ya miso te, nalinga Karine alela te, nasala hypocrisie te, nasala sentiment te. Ntango moto epelaki, fallait koloba. So nalobaki ndenge ezala mabe, ntango moto epeli, après mpe naloba. So lelo sikoyo akufaki, tonga tolela bolingo na bango nde balinganaki ti bakoni baniveau ya étape oyo ekendaki, ezongaki. Biso ozalaki te, biso ovivaka na kimia. Ntango toyoki likambo, il faut koluka koloba likambo nini ezoleka, nini eza, nini eza, nini oyo ebele babiso edérangeaki bango, estressaki bango, esalaki bato mabe. Mais lokwa si babi bazongani, amoni bavideo, bon, félicitation, babonne chance. Eza bango bayebi eloko bazoluka mpe ti esika bakokoma mpe esika bazokende. Biso tokopesa kaka bafleurs, eza te kenda koyoka soni moko te. Karine akoki yango tayebi te, fo nabebisa image nanga te, nazongeleka, nasenga pardon, nazonga kaka na ndako yango. Est-ce Mais là, nayebi te soki asengaki pardon exact, nayebi te soki ezalaki problème nini. Eza makambo ya bolingo, sadi bolingo bato bakotaka te, tu vois, ete bolingo bomwana. Internet bomo bakotaki. Bolingo ya bomwana, ntango mosusu elekaka bondeko. Tovandi na chateau, tokei na Weleon te, Nairobi. Karini na mobali na ye, chateau wapi? Alange, alange, alange. C'est bien, félicitations na félicité bango. Ba eza bamisusu tomoni na ka ekomaki, tomonani Karine, elle était stressée. Tolongo na baventure apa, azalaki stressé, il faut bato batia main fort. Eloko mosusu na bandaki leka ti oloba te, okota te, etc. Soki basali mpo baloba ba esala ete edérange, neti babiki bato biki eleke nde dérange nga te, esala nga mpasi, rien à voir, esangi eloko te. Ntango moto epeli, tandis que kaka une problème eyela ye, soki eza likambo na motu oyo esengi ke todéfendre, tokodéfendre ya koloba, tokosenga kaka koloba. Est-ce balinganaki? Nga leke nazalaki te. Est-ce bakutanaka? Nga nazalaka te. Ya bolingo, mwasi alingi mobali ne, mobali mpe alingi mwasi ne. Je pense pas que soki ye tika alingi Karine te, ngai mpe kozongana te soki na baproblème. Olingo asala mpe hypocrisie te, parce que bolingo ya hypocrisie te, bolingo ya po bafaire omona bato na ndimi te. Mpo soki tigre wana alingaka Karine te, seke bakosi. Mpo soki alingaka ye te, bangai bazongana te, asala sentiment te. Tigre mpe na famille oyo ekitaki, emataki ti bazonga, soki famille evandi quelque part, emoni ke Karine amwasi te, bavanda na bango kaka. Mpo bolingo ekipaka nango age te, ekipaka nango mbula te. Omonaki Macron te na nani na Brigitte, baza age moko te. C'est-à-dire que bolingo eza nango bongo, l'amour n'a pas d'âge. Bakondane Karine te po ani ti bazongi, baseke famille atiki eza d'accord, to famille Karine mpe eza d'accord. Soki bavandaki oyo nga bokeleka so nini, na oyoka mpasi, na oyoka non, nayoka mpasi te. Mpasi azalaki ntango ndeko nanga azalaki kosouffrir, azalaki na balarme, azalaki stressé, mokili mobimba esundoli, baofinge, baotakine, baninga biso beye bazoloba, bazoloba mabe. C'est ça, c'est pour cela nga leke ti na défendaki. So bazonga, tokopesaka Karine azalaka mayele. Eloko ya liboso ezalaki erépété lisusu te, parce que nayebi te so eza na jeune nini oyo akolinga ye lokola nga, à part bandeko na ye na ndenge tokutana libanda, makambo na biso ba internet. Je pense pas que ya moto lokola nga, un vrai moto lokola nga, na kolinga malheur na ye. Non, nalingaka bonheur na ye. Ndeti bolingo, ata tokoti, toswani, soki bazonga, baza tomonanaka, tomonaka misala biso monene ya mboka na mama na mwasi na ye mo baboyana, bazongana mpe baboya. C'est-à-dire ekipaka nango te, echangeaka nango te. L'amour, c'est toujours comme ça. C'est-à-dire que tika aza Karine ya mwasi na liboso te, abanini na vie. Karine mpe aza mobali ya liboso te, abanini na vie. Bakoboya, bakozongana mpe. Ko bato nyonso basekaki wana, babi osala bagestes, eza bolingo ya solo, amema la baronne na Champs Élysées. Bato ya poto nde balobaka azwa bague, alatisa ye mpo bandimaka ya bolingo solo, eza baje. Libala mosuku oyo, mabala ebele ya kolata baalliance ya fiancé, so olandi nango bien, babalana na bango mpe te. Esukaka na fiancé. Olatisi mwana to fiancé: "Oh, tu sais quoi, tu es l'amour de ma vie, je vais t'épouser." Tu veux, tu veux, tu me kokolanga te, veux-tu m'épouser? Ozwa bando, olati moto ya fiançaille, neti neti bientôt anniversaire ya copine na nga, nava nanga vertige ezwi nga: "Bibi, est ce que tu veux me marier? Tu veux, tu veux nini? Tu veux qui m'épouser?" Ya tika okosa mona bato, okokosa bato, otika na yo babaka bafiançailles. Nalandela bachemin, basala bafiançailles wana, babala na bango te. Ya toyokani, ya tobala na le 4, nga na si mwasi nanga surprise, peut-être Le 30 alati ye bague ya fiance wana déjà de bon kaka toza na relation normale boye occasion moye namona na assista ba mariage ya bamasa moko mpe ya bafiançai kaka boye na babar na barestaurant. Tu veux tu m'épouser? Baboyana. Zani, tu veux tu nini? Veux-tu m'épouser? Veux-tu m'épouser? Veux-tu m'épouser? Yaya, tika veux-tu m'épouser wana, botika bato. Nga nazalaka, nga nakoka basurprise te, nakoka bilo baagitation. Tata moso osali nga surprise, natalaka, nakoka Émotion. Nakoka nga baémotion te. Tomona moto agitation, émotion ndenge okoboma nga. Odiki nalinga, nga alingaka surprise te, alinga biloko moko boye te romantique, j'aime pas ça. Oh, olingaka bu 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 bu. Biloko baromantique olingaka. Elinga yango te, eleki mbala moko. O libala to amour eza Champs Élysées te, eza fiançailles te, eza bague te, c'est que tu veux tu m'épouser, non. Bolingo eza motema, na kati ya motema moto alingi, ezala vrai amour. Soki réellement Tigre alingaki Karine te, je pense pas ke bangai bazongana. Ntango esika ndimi basala bavideo bazonga na bongo, to ndimi te mpo bamas soki yo biki mpo bamasquer mokili eboma. Non, je pense pas que Karine na baerreur oyo ezokóma oyo akolinga bise mpona likambo moko. Karine mpe aloba, peut-être agardaki silence mpo ayebaki peut-être eza bolingo ekozonga nango mpe ekochange nango en quelque sorte. Nga esali nga soni te, mpe nayoki nanga soni Kuna te. Papa Tomboki alobi mamu nyonso balobaki ya lokuta. Siko lelo bazongani, avandi mpe na ndako na ye te. Siko bato nyonso balobaki ala na bamama Pamela na papa Noli basekaki, basuki ndeni. Non, eza nango problème te. Bango balobaki mpo baza neti ngoli chaîne, aza na mposa ya succès. Batia ye ka Jonathan aza na mposa, batia ye ka afungolaki chaîne, batia ye mpo na succès mosusu. Mobali wana na s'intéressaka nanga so makambo na ye te. Soki na se déchaîner na makambo ne sikoyo, aolapa peut-être réputation na eyobeba, peut-être foyer na aza nango wana ekozala desa nini nako déstabilité yango. So baba na français c'est déstabilité yango wana kaka. C'est-à-dire que bavanda na bango, émission na bango, atika koloba bakomba bato, atika kochrétien bakomba bato, asala boulot na ye. Aoma teke baninga bazo évolue, bado bazo évolue, ika bazosala makambo baextra oyo peut-être ezalaki yo nde falo ocanaliser babiloko wana likolo ya babêtise, bafutilité. Tanda akenda boye, mo ntango azalaki nanga azalaka boye, mais ntango natika ye akenda, akoma boye. C'est-à-dire que un plus nanga mpe portelaki mwa quelque chose. Ozalaki peut-être numéro 1 na poto, mais eloko koma le zéro na poto. Okoma moto bafutilité, moto basens te na poto. So batie bagarçon na poto, fo atanga doyiwe na ayebi yango te. Batie basi na poto ya misala, fo atanga baika. Baye na Congo boso batie bagarçon na équipe, fo atanga lekechu. Bango bazonga kaka bato basala. C'est-à-dire que bafutilité na bino, baguerre na bino wana, bolongola yo ma mokolo, longolanga badeli no bosalaka wana, baémission na bino bamwana wana. Ofinganga bêtise, ofinganga système amare na nga, na s'intéressant na yo te, nalingi bêtise te, parce que nacalculaka so bino te. Je pense à ma vie, na pense na futur na nga, na pense na bamakambo na nga ya minene il faut nasala. Nacalculaka bango so aza na mposa chaîne ebooste, batala ye, aluka bafutilité. Bato baza na baproblème na bango, to banda kocréer babesoin makomo na lokola biso oyo ndeti nga Lekecu na ndenge nakóma boye. Lekecu nakakila bango na mpe niveau na bango te. Nga na les jeunes producteurs, nga na Kevin Panda. Lekecu rêve bagarçon tout, bagarçon tout ya internet barêve bakoma lokola ngai. Eloko baoyindela yango wana, balingi te oloba eloko. Nga na bafille barêve bakoma lokola nga na bafille. Mwasi vraiment avandi na ye bo arêve koma lokola Lekecu. Ome Lekecu ya mobali, pourquoi olingi koma lokola ye te? Tomonaka extraordinaire, aza posé, aza mignon garçon, aza bien, il vit très bien, aza de bon. Nga mpe moninga mwasi nakoma lokola boye. Oyo ya mobali abi te, ye tokomprenaka te, azalaka toyebaka te mwasi mobali, parce que azozwa vie koleka na basi, azozwa vie. Nga na moi je suis naturel. Mamu na nga nasala na vie eza te ke naforçaka to nalukaka nase nakóma na atteindre na baniveau moko to ya ndenge mabe, tu vois. C'est ça, ya déjà batraitanga yuma, batraitanga péré mpo nazala na Karine, batraitanga bafaçon tout ndeti peut-être ma réputation ebebanga lelo, bafinganga nyonso pédé na réseaux sociaux, parce que grâce na nga navanda na bandeko na nga toujours ya basi, bitumba na bango na kota. Mais soki na bandingaki noko na pemi navandi va game natie esprit te, c'est non, navandi naki noko esprit, parce que lelo basi baluka naza nango naa na mutuka na pala bien, naa mpe su boga, naa mpe na sexe ya bien, makambo tu ya kitoko. Sikoyo natie na longo na aventure na odeli na ve na kinoko comme de fi nga na oh non fini olinga nga so alingi ya boye te tolongo natie na ki apart deli kileke tu azongi na Kevin makambo totie baa makambo na nzela Morine ofasa onga na nga nanga bobe. Ça veut dire que eloko nyonso bagarçon bazalaka nango, basi balingaka nga. Moi j'en ai na palais, na mutuka, na voyagaka na makambo nyonso mpe na mwa. mike na ngai na compte ya banque. Nga mpe na baya Willy na nga, baya Gisèle Tati, mama Versace, na ba Gisèle Gisèle Tati, na mpe ba Chichi Chibola, na mpe na bato ebele, ba papa Paul Fikipo, FBT misala nde, tu vois. Basi ya Mulex naza na bavie na nga sikoyo oloba na nga neti nini? Bino bovandi na bino bocrea ba buzz, obake libala ne beba mpo na biso to na biso, mais rien à voir. Nga nayeba na mobali na yo te, natika kosola mobali na telefone te, na kobebisa libala na ndenge ta yo finga. Omoni mère na nga aza caleçon na mire, mama abotanga aza mal à la tête, aza batelemi na la fille wana akoka mère na nga te, akoka ye te. Vi mère na nga asala ye asika kosala yango te na niveau akini. Mère na nga ayebana, ye ayebana te. Mama mère na nga banzela baningani ata mona bango ye niveau na ye te, po aza age mona mère na nga ye mama wana oyo asalaki émission na jeune nana, aza ba même génération. Mère na nga mwa moke, nga mpe na mwa moke, po amonaki mpaka mpaka te so batelemi niveau na ye te. Ana mbongo, avivra bien, aza na baleki na poto na très bien na kitoko, niveau na ngai te. Ye aza fille jalouse, na ayebi ye te, elle est jalouse, alingaka nde ona mwasi te. Ata nde baza kuta lelo na poto so bakei na poto boye, mais ona azwa vie koleka ye, aoyokeli ka azwa. Toyoka sango bakobeba na baproblème ekota na famille, parce que toye nayebi ye moto anketo na motema. Batika nga, balinga na dépasse bamo te, parce que naza na mposa badépasse bamo te. Aloba teke mwana wana bazofinga nga pédé to nini, elo asikani bofinga na mokili oyo. Kutu Fally bofingaka pédé, Fally azo évoluer, a toujours le king, azosala mama kitoko. Bofinga bato tututu, ngali omoi elo manga kotela nde bafingaka. So baofinga te, oza eloko te. So baomeka bataki te, oza eloko te. Fo bamekaka yo, fo ozwaka baréussite, fo ozala makambo ebele ebele po comprendre ke oza grand, oza moto ya monene na kati ya mokili oyo. Morine yango moi ke Karine baatake makambo ebele ezokomela komela ye. Aza ndeko na ngai oyo na kolemba ye te. Ata Jael aza ndeko na ngai oyo na kolemba ye te. Ata bango nyonso, nalobaka eloko moko na bango nyonso, bandeko na nga basi oyo oyina nga peut-être mpona osola na Karine to mpona osola na Jael to mpona osola na kingani, entre biso ozalaki to na fille wana concerné ke ye lokola nga naza, baza bandeko na nga bango nyonso, nakozala na bango kaka bien. Oyo aza na nga bien, oyo aza na nga mabe, azala mopanzi na nga, ye moto akoyeba. Ye moto tokoyi nani, tobimi libumu moko aza te, surtout toza famille. C'est que tant Karine azwaka problème baglodi, nazalaki hypocrite te ya kolinga nalakisa parti pris, non, parce que namoni baglodi topasa babon moment, batresi topasa babon moment, baproblème na bango ata lelo tolobi te, bakoyokanaka kaka, ça arrive na mokili, ezalaka bien. Mais baproblème mosusu tokoki kogérer yango na bafaçon na biso moko, tu vois, na bandenge wana. Omoni ngai sileke tu naza mwa moke, na bandi Karine, na bandi Karine na mikolo nzela moko. Tandi mikolo, ntango mikolo bazosala neti balemba, nga mpe peut-être nakoki kolemba, c'est-à-dire que naza mi jeune, mais yo nazolinga na garder standing na nga, na garder jeune oyo naza lelo. Deke naza moto baprojet mambo ebele ebele, bango baosala babuse na bango, nakolanda bango te. Même soki oyo Jazz atikali na soni mpo akoti makambo ya Karine, alobelaki mobali na ye. Oui, Jazz aza ndeko ya Karine. Ntango amoni likambo yaki, ifale aloba kaka, ifale aluka kaka aloba oyo eza ebimi na motema. Ifale toujours jojo Si aza motu nga mpe stressaki nga, nayebi Karine otala émission ndenge omonela yango la, je sais pas, c'est ma sœur, c'est-à-dire ke ye ayebi ke mpasi na ye elataka ngai. Karine apasa bapasi mwa moko difficile oyo affecta na ngai peut-être na conscience na ngai. Bapasi na ye elata nga, me na olingaka mpasi na ye te. Oui, réellement, soki bato bakokondane Jazz, oyo Jazz asali mabe, non, botika kokondane. Tandis que oyo alobaki, parce que Karine, c'est sa sœur, alobaki oyo ekutaki na motema na ye, oyo edefendaki solo, oyo bazongani la etali kaka bango bango. C'est-à-dire que mama nani, c'est-à-dire mama na mwasi ya Kofi, Alia, avandaka na Kofi ndako moko. Eza kaka te ke Kofi abota bana nyonso na vie kaka na Alia. C'est-à-dire que mokili eza na batrompeux, boloba bafrançais na bino wana, eza makambo nango ebele. Je dis toujours conseil comme conseil na opesa la baronne: sois sage, hein, sois sage te, ma sœur. Na olinga malheur na yo te, na olinga eloko moko kenga mpe lelo na Nzambe asungi na ye poto, oyambi nga mpe na poto, oza mpe bien, bolamu na yo eza ya biso. E mosala nga mposa olela. Te, kolela te, Leketio. Esala nga mposa olela. Bandeko na ngai, omona Jael na Karine baoswana, omona baosala badébat, bafingani, oyo alobi boye. Parce bato baza bato baswanaka, Leketio. Ça, vie, ça arrive. Bato baya mpe mosusu, Karine afi azoloba mabe na yo, afi Karine mabe na yo, e mopesaka mpasi. C'est-à-dire nakokaka charge, nakokaka choc te komona afi na Karine baoswana, nakokaka komona choc te Jael baoswana. Baninga wadele mpe akenda mopanzi na osala vie na ye, esengi, etc., etc. Nalingaka ba réussite na bango nyonso, nalinga kaka ba bonheur na bango. Baza ba nga na parcourir trop na mibali te. Mobali oyo peut-être na parcourir ne tosali ba vie na biso, totambolaka, tosekaka, rien à voir na internet. C'est grand frère na nga Jazz Kavulu, oyo vraiment ke toza na YouTube te, mais totonga, totambola, tosala makambo na biso ya biso kuna. Biso bolinga biso ya métier na biso, eza makambo ya internet te, ya biso makambo na biso libanda te. Toyoya tosala yango so na internet. Ça veut dire que oyo yanga famille, bandeko na ngai ya basi, esalanga pa jour tresse basala na bakarine, nayoka mpasi na stressa te. Eza kolela te, mais tozota omoi lelo nga so na ye poto lelo aza so nzangi esika ovanda. Karine obombanga, ata affaire obombanga, Tracy Mbelenga na Glodi baobombanga, ata Wadol nde aza wana, je pense pas aotika nga natelema na libanda te. Ayebi, nayebi mwana amataka, akitaka, conscience ezongaka ye. Alinganga makasi, nga mpe nalinga ye makasi. C'est ma sœur, nalingaka toujours réussite na ye. Jael aza témoin, naza kobenga Jael. Jael ye ni Wadol aza bien, nalinga nayebaka position na ye, nalingaka bonheur na ye. Topasa ba bon moment wana. Evitaka nabebana na Karine, evitaka nabebana na Jael, evitaka nabebana na Afi. Tozala bien, ata problème ye nde nini. Combien de fois na Karine todiscutaka mpe toblokane mpe nga mpe lobi tala, tobongisi mpe toa famille. C'est-à-dire nga na olinga esika moko te motu moko aya tia Karine poison, atielani, ata Wadol nde akoma mopanzi, ata motu moko asali mabe, na olinga yango te ntina kokufa, ntina kokufa. Parce que oyo aye nayebi, nayebi oyo anga aye ayebi, eza censé te. Ata lelo tobeba, tokiti, toloba na atindi nga mabe ya motu oyo nazala na ye bien, oyo na pase mabe ya Jael te, malamu ya Jael oyo tika omonanga lobango na TV te, ntina kokufa. Garçon oyo azofinga nga lelo, omona otika lobango te na TV na bamakambo oyo epasa biso na ye, ntina kokufa. Oyo ata na Karine oyo tozwi problème, ntina nakoza na temps na te. Nakoma responsable, je fais ma vie. Karine, bonne chance na ye, aza jeune fille, aza sœur na nga. Que le bon Dieu elle lui protège, hein? Oui. A protéger foyer na ye. Nde esanga esengo kangi na bali, akomi na ndako na ye, aboti bana na ye. Mais bokanga eloko oyo, Jojo, bokanga tan fo, bokanga eloko oyo. Karine aza plus tard maman pasteur, c'est vrai. Karine aza ba maman pasteur oyo te ya bato alingaka mpasi na ye te. Karine, sois sage, ma sœur, sois sage, sois vraiment sage. Kosala likambo te kaka mpona bato balobi, to kaka mpo mokili elobi, to mpo prouver bato. Mais je pense pas ke osala mpo prouver moto. Ayebi oyo azosala, a mokolo ayebi. Balobaka po toza cimetière ya baartiste, je pense pas, parce que tout asalaka eningisaka mokili, elobisaka mokili. J'ai des projets, j'ai des visions kosala mama na atteindre lokola bayaya miso na mikolo biso baosala mama minene na Congo, na mboka. Mais na age ya moke nazo multiplier baeffort mpona nakóma na niveau wana. Sala mosala na yo bien, nayebisaka tous les jours, sala mosala na yo bien, tu vas évoluer. Bato mpe bakoma mpe barêve na yo. Na so na temps ya futilité te, na so na temps osala bus te. Nde na miso naloka mposa natya mwasi zemi, nabota, nasala makambo na nga. Aza ta na moto babenganga pa kuna mpe babenga ma oyebi ke ya importe yango wana. Soki oyo naboti, na ndimi teke papa nani akotika nga, papa Paul Fekipo, je pense pas. Azala nga toujours bien. Merci quand même, bisous. Mais la question ya suka, tokomi, toza tokokende na 2021, tokoza 2020. Eloko nini osala te na 2020, olingi osala ngo na 2021? Eloko oyo nasala te 2020, aza na mposa na bota fo 2021, plus tard 2021 fo abenganga papa, fo abenganga papa, papa nano e importe, parce que nyonso nasali, avion na mati, nasali nyonso, nabimi na bafille oyo nyonso oyo nakobima na bango, atambo na basi, nabimi na basi ya mwendo ya pembe, nasali oyo mokili esenga nyonso asala, nasali te. Nini nabimi na ye no te, mondundu mpe aza mwasi. So nini azalaki mwasi te bongo? Yani mambo aza mobali, aza mobali ya ndundu mana mwasi aza, ça veut dire que aza mayele oyo asalema kitoko. Ça veut dire que aza mposa naza nano nakoma na mwana na nga. Mwasi aza na mposa nabotisa ye. Mwana nga numéro ya Morine eza wana, nabengi mpe Morine. Nakobotisa ye, ezala bien. To eleki nango bien mpa na yo? Non, 2020 eleki bien, mais na début nde mabe ekotaki ebele. Bitumba vraiment ekotaki, nazwi bitumba, nazwi ba combat. Soki na esprit to évoluer te. Bato batala nga, basunga nga vraiment. Ba soutenir nga, ekoti na bitumba ba mambo ebele. Nazwi ba rechute ebele na misala na nga. Pourquoi ya kisi mais kisi te mais pourquoi na mwana Nzambe. Rien trop tard hein? Eh, trop tard eza te na mokili. Faut tokutana na makambo mpe komela biso. Mpe nafandi 2 mois, 3 ou 2 mois na ba terrain mpe na mona moto azo évoluer te. Eza bandeko na nga so bavandi, ba Sandra Kambi, ba Lionel Kambi, ba mama chérie Malili Masango Afwa, so bavandi babengaka nga Lekechu, Lekechu, nga Lekechu, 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 zonga kosala makambo ko. Bon, bakoza mama Nzambe, yaka Nzambe, yaka maleme maleme. Est important tobangaka Nzambe. C'est-à-dire que 2020 ebandaki bien, mais début nango nde c'était pas bon, bitumba eyaki makasi. Mais je pense si année sila, tokoma 2021, naosentir bikamwa mpe naosentir réussite na vie na nga, naosentir makambo ya bien na vie na nga oyo nasalaki de 2020. Ça veut dire que na 2021 naza na mposa na babenga nga pa. Abi pa. Ayanga pa. Oyo palingo botie ayaka déjà, abenga numéro. Numéro eza fiche wana, mais oyo kolatisa moto fiançaille, tu peux m'épouser. Tu peux m'épouser. Tu peux épouser. Merci beaucoup, la question comme la soupe. Ouais, Karine, courage, hein, courage. Je suis pas stressé, mais je suis dans les joies, dans la joie. Je suis dans la joie. Aux mobile na yo, mais sois sage. Sois sage, ma sœur. Na olemba yo te. Ata okiti omata, ata ofingi nga, oyini nga. So eza tandis que naloba na mpona na apporter un plus na vie na yo, parce que moto moto amettre vie na ye. Nga nakoki koteya Karine te po achanger, mais koloba na nga mosusu akobeta ngo kara, mais ntango aovanda ekota ye, parce que c'est ma sœur, alingaka nga makasi mpe alingange makasi. Sikoyo likolo nango toyela nini nango, toyaka bato Nzambe moto ayebi. C'est important, je l'aime trop. Bisous, bisous à Philo la taille kita nako bientôt là. Nzambe asala makambo kaka. Mon fils Cédric Bordeaux, Bordeaux mwana mabe, la star du réseaux sociaux, terrasse, moto nyonso azobengaka Lekechu Ibodo mwana mabe. Ongabi o sika aza.